Moto moko azwi coronavirus na Washington DC awa na Etats-Unis kasi akendaki mobembo te mpe azalaki te na bato bawutaki mobembo to bazalaki na bokono bwango. Nzokande bato koleka 110 000 to nkoto kama moko na zomi bazwi bokono bwa coronavirus na mokili mobimba. General Delphin Kayimbi, mokambi ya Demiap, misala ya bokengi ya mampinga ya ekolo Congo démocratique, akufaki na singa na kingo kolanda maloba ya president Felix Tshisekedi alobaki na bokutani ya mbulamatari ntango asengi bolukiluki ya bonsomi. Nsima na mposo misato, mokoni ya sika ya Ebola amonisami te na ekolo Congo démocratique. Bakambi ya bokolongono bazali kotala ba contact mpe kokengela babeli ya kala mpo na kobanga bozongi ya bokono boye na Beni. Na Congo Brazzaville, nzela ya Sembe Swanke Ntama na ndelo na Cameroun efungwami lisusu. President Denis Sassou Nguesso nde abetaki piololo mpo na bofungoli yango.